Mwana mboka Guy Bandu oyo azali koluka esengo ya bana ya Kongo Central na nzela ya botongi, atambolaki na bingambe mibale ya bayi chantier oyo ezali wenze ya Sud mpe na lopango ya ndembo ya Lumumba na mokolo na mitano na sanza eye na mbula eye. Mama ya likambo ezali kotala misala lolenge nini bizali kotambola na bayi societe mango mpe na Sodimas. Beto na kulomba na fumu kizunga anibakisila beto bantu sambu basalila beto kisalu malumalu sambu beto futuka beto na baplace ya beto. Mpo na ngai nazomona mosala ezosalama mpo na kosala eloko oyo fo basala yango na ndenge esengeli, koloba te vuluba bino mpo boza na mposa boteka, bolinga eloko yango batonga yango vuluba mpo bozonga bobanda koteka. Ndenge basalaka yango wana ezalaki ndenge ya mabe, ba escalier, mais oyo monsieur le gouverneur azosala fo asala yango na kimia. Akotonga yango ka mbala moko te, batonga yango ka bongo bango ndenge balingi, batonga yango pressé, fo batonga yango bien mpo ewumela mpe. Na bomoni misala eye, mwana mboka Guy Bandu atondisamaki na konzo mpe na nsai lolenge ya misala mizali kosalama elongo bani. Nakoloba na bana Congo Central en général, na bana Matadi en particulier, inspection ya chantier ezalaka na baraison ebele. Ezalaka te kaka mpona kose plaindre. Inspection ya chantier ezalaka mpe mpona kosolola na baprestataire, na bato oyo bazotonga, parce que bakoki kozala na badifficulté du terrain. Soki tokomi elongo na bango na terrain, tokotala na baprogramme oyo tosalaki na réalité ndenge misala ezotambola. Nasepeli parce que oyo namonaki ntango tosalaki visite na bino mokolo ya liboso na oyo namoni lelo, transformation eza makasi. Nakosenga communauté sportive ya Congo Central mobimba, nakosenga na bana ya Matadi, puisque bango nde bazali na privilège ya koyamba structure oyo ya monene ya stade, bazala na kimia mpe baaccompagner projet. Nakosenga communauté encore un peu de patience. Soki Nzambe asungi na makasi oyo tozosala, accompagnement ya communauté, accompagnement ya mokonzi ya mboka, stade ekosila soki Nzambe asepeli ane oyo. Na kolanda bitambe ya tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azali moto ya yambo ya botia botongi mpunda na ye ya mosala, mwana mboka Guy Bandu Ndungidi alobi akolala pongi te mpo na bolingo na ye na Congo Central mpe akolemba te mpo na bokokisi bosenga ya bana ya Congo Central na mokumba bapesi ye.